Mwa ndambo ya tomate ya boite. Soki mafuta ndenge nini mais soki nanu mafuta ebimi likolo te evandi likolo te seke mwamba na yo ebeli te mpo bomoni mafuta ebimi likolo elakisi ke biloko na biso ebeli. EHP Media, la chaîne qui vous édifie. Mbote na balandi ya emission na biso Leisa Libota. Tokutani lisusu mokolo ya lelo mpona kolakisa lolenge nini tozolamba elubu na biso ya fumbwa. Mais avant tout to presenter biloko na biso, tozopesa nanu merci matondi na Nkolo Nzambe oyo abombi biso ngai na bino mpo ete tokutana lisusu mokolo ya lelo mpe ngai nazala na makasi ya kotelema liboso na bino mpo na kopresente emission na biso. Wana tozolakisa biloko na biso tobongisaki lelo, tozolamba fumbwa. Fumbwa na biso tozolamba, tozolamba yango na mafuta mbila. Mais mafuta mbila mpenza tokotika te ezala ya mobesu. Tozolongola mwa solo ya mobesu ya mafuta mbila na moto. Mafuta na ngai deja na matisi yango na moto. Nakosala sauce na ngai nde tosalaka sauce ya madesu mais sauce ya fumbwa. Et puis fumbwa na ngai eza deja ya kotokisa, natokisi yango, nabwaki deja mai yango bomoi natia yango na kati ya tami awa po ekitisa mai nango bien. Nde lolenge tozosala fumbwa na biso wana, mafuta na biso eza na moto, tokobelisa yango mpenza kambili te, tozolongola yango kaka mwa solo ya mobesu wana ya mafuta mbila, nde apres tokosala sauce na biso. Totiki mafuta na biso na moto elongwa mwa solo ndambo. Totie tomate na biso na matungulu na ndembi na mwa seleri bomoi na mwa mbuma pilipili wana na kati. Bo mpona bato baliaka pilipili te nde yo tie pilipili na kati boye kosuka na ndenge nini na bango? Tokofina pilipili oyo te, tokosala de toutes les façons ke pilipili na biso ebima kaka mobimba, atoboka mpe te. Pilipili oyo mpe tozotia awa na kati tolingaki te ezala ya kotoboka. Bomoni nabateli yango na nzete na yango oyo mpo nini atoboka te, mpo na bato mingi baliaka pilipili te, tobwakaka kaka na kati mpe esala mwa pimbo eh. Pilipili ya mobesu, pilipili ya mbuma pardon, na biloko esalaka mwa pimbo moko, yango totiaka yango boye. Tozotika tomate na biso ezwa mwa moto makasi, bongo tokoyeba kofinafina yango na moto. Ah, tozofinafina kaka tomate na biso mpo ebima lokola etutami. Soki tobi totika yango boye, bomonaki nakataki yango te, natiaki yango vraiment mibimba, noki te ekosangana mpenza te na sauce na biloko na biso. Yango bomoni nazotuta yango na lutu na ngai na kati ya moto, mpo lokola ayoki deja moto, akoti moto mingi, asi alembi na ye. Ntango okotutatuta ye akobima lokola batutaki na liboka. Yango bomoni nazotuta yango boye mpo alemba malamu malamu. Awa sikoyo nao bomitieli mungwa te? Nao natie eloko moko te. Awa toza kaka na mafuta mbila, matungulu, tomata mbuma, ndembi na celery na mbuma pilipili na biso boomona. Mais nakobakisa mpe mwa ndambo ya tomate ya boite. Eza nango obligatoire te, il faut ka ekota tomate ya boite, ça dépend na yo. Nazotia yango ndambo ya tomate ya boite. Nakotia mpenza linzanza mobimba te. Nakobakisa kaka mwa ndambo. Nazosangisa mpe tomate na ngai ya linzanza oyo nauti kobakisa na oyo ya mbuma esangana mpo ete esila ngai nango malamu malamu. Eza nango mpe mabe te kolamba fumbwa na mafuta ya mbila. Mafuta ya mbila eza mpe malamu na nzoto na biso, eza na vitamine A, etetaka mpe misu, eswanyaka mpe po. Tomonaka na bato mosusu oyo bazalaka na baproblème ya batampo, omona bayebisi etia mafuta ya mbila. Mafuta ya mbila eza nango mabe te kolamba. Tomate na ngai ya linzanza na ya mbuma namoni yango esangani me nazosala mwa kobalula boye mpo eyebana kobela mpenza malamu malamu mpo na nsima na kotia fumbwa na ngai. Namoni sauce na ngai ekomi prêt mpo nasangisa yango sikoyo na fumbwa na biso. Nde nangi nazwa fumbwa na ngai natia na kati ya sauce na ngai oyo, nabalola esu mwa ndambo. Awa nazozwa fumbwa na nga natie na sauce na biso, omoni nazobalola yango, yango mpe esangana na sauce na biso oyo tosalaki ya mafuta na batomate. Ezosangana, namoni tomate nyonso eza esu te, amonani na kati asangani na fumbwa na biso. Nsima nazotia nabakisa mbisi na ngai na fumbwa na biso. Nazwi mpe mbisi na ngai natie. Oyo eza fumbwa mwamba te. Tokotia mwamba mais tozosala nanu, tozokalinga nanu mwa ndambo. Botia mwamba, fumbwa mpe elengi na ye azalaka kaka na mwamba. Totia mai na biso mpe toya kotia mwamba. Tobakisa mwa mai mpo nguba na biso mpe esengeli ntango tokotia yango, yango mpe ayeba akotoka makasi. Tozobakisa esu mwa mai ndambo. Asi te fumbwa soki tolambi yango kaka boye mingi mpenza mpona kolia yango ezala mwa mpasi. Ye deja Nzambe ayeba koyoka gu na ye, afibi kaka banguba wana ti na suka yango abwaki fumbwa. Tozotia sikoyo nguba na biso bongo toyebaka kotika yango na moto. Tozotia nguba na biso, fumbwa na biso. Nguba oyo mpe tokotia yango nyonso te mpo eza vraiment ebele. Biso namoni ekoki bo. Tozolongola oyo ekangami na lutu. Tozotika yango mpenza etoka, nguba esangana na mai, nde na nsima tokoya kofina mwamba na biso na bakisi kotia mungwa na biso. Mungwa na biso tozozipa nzungu na biso mpo eyebana kotoka, nsima nde tokoyeba kofina mpe nguba wana esangana na fumbwa na biso. Ah, bomoni nguba na biso epande na yango moko avant na bando fina, nde nabandi kofina yango, tozofina yango mpo esangana sikoyo na mwamba. Babimisi mafuta te, tokoki kokitisa te, tozoboma kaka nguba mpo kobela ya fumba toyeba yango ntango nguba ebimisi mafuta. Ata otiaki mafuta ndenge nini, mais soki nanu mafuta ebimi likolo te, evandi likolo te, seke mwamba na yo ebeli te. Ekoki mpe koderange misusu bazala na complication ya libumu, ekoki mpe koderange libumu. Yango wana tozomoni tozofina, tozobalola mpo mpe nzungu na biso eyebana kozika te. Awa bomoni mafuta na nzungu na biso, nde tolobaki mafuta yango ebimi, elakisi ke biloko na biso ebeli, nguba na biso ebeli, fumbwa na biso ezwi vraiment temps mingi te. Mpo nini? Tosi totokisaki, bomoni nde tosalaki ntango tokokalinga wana mpe deja fumbwa ebeli. Awa tobelisaki mingi kaka nguba na biso, nguba mpe esi elakisi biso ke yango ebeli, mpo bomoni mafuta ebimi likolo, elakisi ke biloko na biso ebeli. Soki toyebi totika yango lisusu kaka na moto, toriske nzungu na biso ezika, ekobebisa gout ya biloko na biso. Yango wana tozokitisa yango na moto mpo ebeli nango ekoki na koliama. Bomoni tokomi na suka ya émission na biso. Bomoni topresente bino fumbwa na biso tolambaki. Moto azolia olia yango na fufu, yo mpe oliaka fufu te, okoki olia na mapa, yo oliaka mapa te, o nalia na loso kaka, yo na kwanga, ça dépend na ndenge yo olingelaka. Merci mingi, topesi ba merci mingi epa mama na biso GH, mama umela, ba merci ebele. Topesi mpe merci epai ya ye moko, ye moko la patrona, kolo histoire, samaritain, ba place oza, ba mbote ebele. Hein, umela na ba idée ya boye, en tout cas Nzambe apambola ba idée ya boye, ba idée ya kitoko, Nzambe atombolo vraiment ekende liboso. Tosuka boye te, mais tokende yango mosika mosika mpenza, bango baoyoka sango bakoma mpe kovivre yango. Topesi ba merci na biso, napesi mpe merci na cameraman na biso oyo tozalaki na ye lelo, Nathan Mwamba, bambote ebele, ba bon appétit bisika azali. Napesi mpe mbote na ngai epa koko na ngai Sylvie Kanga, la fille intelligente. Napesi yo bambote ebele, bakoko na ngai nyonso, na famille Bonieme, na famille na ngai, bambote ebele. Napesi mpe fonde na ngai Gigi Ngamba, bankoli soso ya mboka Njende nde alotaki etumba, bambote ebele bisika ozali, yo na mama na bana bino nyonso. Napesi mpe cordon na ngai Ekibumba, bambote ebele bisika ozali, Nzambe abatela yo, ba ange babatela yo mpenza, bazinga yo, tozozela yo ka de retour, bambote ebele, ba bisous, bye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.